L'impossible Nzambe akanga ngo gu. L'impossible. Bon, zwa ya yo sika misa na biso elingi ebanda. Kota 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 kuna kota kuna partage live partage live makambo ya minene ezobanda awa. Oloba bien pe. Butu mobimba nalali te. Oh. Pona nini? Naoluka kaka nayeba ndenge nini bakomaka ececeri ececera. Hein? Nini? Elingi olakisa nini? Mpo nayeba ba serie totanga wana na ba ecole ezalaki kaka prof alobi ececeri ececera mais na tableau abrégé na ye akomi kaka etc. Ah. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Pardon bandeko bosunga nga soki te lelo risque eza nalala suti. Sikoyo ya biso nini? Ata yo moko. Pardon pina bakomaka ececeri ececera ndenge nini? Toloba ngo na commentaire. Pardon bolemba nga te. Ok. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors, leka tokende. Soki no mwasi azokosa soldat oyo aza na arme na grenade mm. eh, nde yo etudiant oza na bike na maboko nde okosaleke ya banga ah. Yo motema be yo Nde yango wana mosala bango basala. Leka tokende. Yaya kozala etudiant na Congo eza facile te hein. Oui, si, si. Donc oza wana depuis oyaki depuis tongo ozo comprendre no eloko te. Oh. Mais na ndaku baza fier étudiant na biso, étudiant na biso. Ok yo na kati depuis oyaki ti ozongi o comprendre no eloko te. Bakanda eza ba meshe eza Hey! Leka tokende. Nga na yo tofrekantaka nao mingi te. Et après? Et après? Mais soki batuni yo nga, oyo mwana wana azala loyenge. Pona nini? Soki bayebi biso na nini, ka ndenge namonela ye. Nini? Est-ce que na sens? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. On va continuer, on va continuer. Leka tokende. Yaya bia bobo, ye papa ozo conseil. Moto azo conseil ya moto aganya vie. Ah. Vie ni papa aza na malonga po atia biso. Elingi olakisa nini? Oh. Na bunye to banga to to banga to salisa yo. Oui. Wa courager ya papa. Eh. Mboka nini oyo? Nga nga si longtemps yo oza na bomoi na obonga na nga te. Nga na kobonga nga osala efona na kobonga mokolo okufa. Eza eza grave. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir maman. Yaya. Oye lisusu. Yaya na yo somba te. Te maman. Yaya na osomba, nazo somba, eh, nazo somba. Boyi ba problème. Ah. Je ne comprends pas. Eh, maman biso asala na ye kaka ba Nazo somba na yo somba je na yo. Naboyi ba problème. Asali nini? Asali nini? Naboyi ba mitika ye no azosomba Na yo somba je na yo. O makambo nini tozomonaka boye? Kilia aye na mbongo. Bima mama kende. Papa Kilia ye roi. Sardine nga azokende. Sardine combien? 2008 naboyi ba problème. Ba Pepe tekela tekela yo sardine. Hein? Sardine combien? 2008 naboyi ba blague. Et bon paquet spaghetti. Maman. 20 000 naboyi ba blague. Paquet ya festa combien? 8500. Oh. Alors Combien wana batije noti naki opelisa moto. Yes. Lamba spaghetti. Ah. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ah, vraiment, c'est pas gentil. Leka tokende. Frère. Mm. Awa yo postaka mwasi na yo postaka ba maboko na ye. Eh. Siko jour akoboma yo tokende okange wapi? Oh. Eh. Mboka nini oyo? Awa yo postaka ka maboko. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Bandeko na nga, napesi mwasi na nga mbongo olia na tongo 10000 francs. Voilà. Alors, Atuna nga bebe, mbongo opesi nga na fufu na kati. Hein? Nini? Elingi olakisa nini? Nga na répondre te, fufu tya libanda. Ya solo. So tye libanda esimba te ke etya ngo na chambre. Et après? Et après? So mpo omoni na chambre esimba te expose yango. Seigneur. Leka tokende. Olobi? Mokonzi kombo no nani oya liboso ya kamera. Shina Rambo soda poto. Eh! Shina Rambo soda poto. Bongo vie de loin kombo nani? Kombo nango nakangela bato. Eh. Obota? Nabota. Bana combien? Bana combien? Combien? Napaka juma. Yo! Combien? Combien? Ah, wafuna tuna ba mama na bango eh. Yes. Bandela. Combien? Combien? Ah, wafuna tuna ba mama na bango eh. Leka tokende. Ekoma okamwisa nga na kisasa. Nde nini? Omona mwasi ya kinois alongwe na ndako ake matanga. Na matanga bakendaka kolela moto esi akufi, mokosutuka boye mwasi ake na matanga akomi kotuna ebembe ba question. Nini? Yaya omonaki nini? Yaya nini ekomeli yo? Yaya soki oza na niongo loba na futa. En tout cas. Yaya telema bunda. Eh, ebemba telema bunda yo kozala wana. Ata yo moko. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa Yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Leka tokende. Eh, bonjour yaya. Bonjour. Natindeli yo 5000 francs wana osombela nga manoyez mayana manayo ih manayoz mayanaz. Elingi olakisa nini? Osombela nga yonama yonamaz yoyene yoneme yomayen noyemez. Comprends pas? Yona mane ma mayonnaise. Yaya. Eh, sombela nga yo sa na Zoba batia mwamba na manteka. Leka tokende. Siko jour moko nakende ozwa petit frère na ngai na ekoli. Alors? Nakomi na ekole bongo natemi na porte nazela ye. Banda na dozi ya moto abima te, baninga nde babima. Non, ya abima te. Et après? Et après? Ah, te nakota na kati ya ekole napusaka pembeni na salle na bango peut-être telemi ne peut-être asala soki nini. Alors? Nakoti mpe nakomi na porte salle na bango nata moto akangami na tableau. Oh. Banda akangami na tableau. Oh, ete ba camarade nde balakisi mesi na bango. Oh, mesi ta yaya na bango ye wana te. Alors? Yaya na bango ye wana atelemi na porte. Mesi na bango mpe so amelaki nini yango jour wana. Oh, grand frère, si c'est comme ça, ya kosala na place na ye. Po bima bokende. Oh. Mokili ya Nzambe oyo ezala yanga bato ebele bonge bozala te soki Yesu azalaki ata ex na nga ebele bonge bozala te. Soki mibali ya ndako bakomi kokende libanda, yo okanisi mpo na nini? Mpo na nini? Bizaleli na yo wana na libanda bizu mwe bapesi mobali me yo fanda kaka wana ata bizu ya pamba mobali oyo ya yo oyo bobanda kokotana ozopesa ye mpe bizu mwe yo pesa lisusu te. Oh. Yaya landa place bapesa bizu. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Tokei. Sir. Oza na iPhone nga aza Tecno. Et après? Et après? Mais oloba nga atindela mega. Alors? Yo somo na Amerika esenga aide na Congo. Yes. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Bandela. Yo somo na Amerika esenga aide na Congo. Eh Congo yo eh. Biso ba Congolais tosali nini? Eh yaya. Eza eza grave. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na. Leka tokende. Lelo na remarke meme kanga lupangu soki epesa mbongo na franc bato bakotyola libala ondire libala euti mboka. Oh, je comprends pas. Nini? Oh basengi ye 5000 dollars, 4000 dollars, 3000 dollars. Pesa ngo kaka na franc. Oh basengaki ye mbongo ya libala apesi 6 millions de francs. Bazo kanisa lokola mbongo wana euti na tolotolo. Seigneur. Ondira akumbaki bwatu, akongolaki ba manyoko na bakimpuka mpo ya na mbongo wana. Pardon, pardon. Ezo dépasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Bon, toleki. Ah. Tokei. Yo mwana mobali. Osengi moto eloko apesi yo te. Après osiliki. Et après? Et après? Okomi obude ti osali ye na statut vise. Nde nini? Oh na marche na baye babwata nanga. Elingi olakisa nini? Limbisa nga mais Oh, des fois, des fois. Yes! Alors, alphabet. On va continuer, on va continuer. Oza mobali te, oza pe na fiancé pe te. Mais yo wana deja oselectionna ba nzembo oyo okotela yango na mariage. Ya na yango atekela yo drogue ko. Na obala botika nga kimia pardon botia nga pression te makelele te bokanela nga te boyela nga ba live te miniature te. Pasteur Moïse Mbiye, Reverend Moïse Mbiye. Eh, na pardon, na boyi. Please. Je veux pas de problème. Pardon. No, Please. Pardon. Avant nasilisa. Tuna bato oyo batondi na stade bakoyebi soki toye kotala match. Tuna bato oyo batondi na wenze bakoyebi soki toye kosomba toye koteka. Évidemment. Tuna bato oyo batondi na, na classe bakoyebi soki toye kotanga. Yango wana Mais il y a un seul endroit oyo bato batondaka bayebi eloko baye kosala te. Ndambu nde bayebi eza nde na eglise. Matondo mingi. Peter, ma petage ya moke esalaka bien. Nzambe apambola biso. Nzambe apambola bino. Biso tolingi tolala. Yo moto otikali na ligne, soki eloko ebungi na Facebook eza yo. Eza nango problème te. Moyibi. Lala lulala.